Bandekon, Zambe a loba très bien. Na kobima 20. 8. Kanisa ngai na mukolo ya kupema. Komise yango mukolo ya bosantu. Pona koyiba mukolo ya bosantu yango oyo ye apema ki biso efoto tanga susu ba verse mususu. Ebandeli 2 et na 2. Wana ezali ndenge likolo na se esalamaki. Pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Tango Nzambe asilisaki misala nyonso oyo azalaki kosala na mokolo ya sambo apemaki. Kasi bandeko biso lelo tosambola na ba dimanche. Est-ce que biso tokosala makambo oyo bato bayebisaka biso ou bien makambo oyo ekomama na Biblia? Yango wana bino bokoki komonaki bato ebele baza na baperspective ebele ya Biblia. Kasi Biblia ezoloba kaka eloko moko. Soki bobandi kokangisa biloko nyonso makambo nyonso oyo baprofete baloba, bokokomprendre ke makambo wana nyonso ezali kaka eloko moko. Yango wana bandeko, ndenge nini lelo biso tokoki komona ke bato mosusu bazoloba ke ezali normal Nzambe akokanisa na ye mabe te soki biso tozosambela na badimanshe? Est-ce que Nzambe achangaka? Nzambe deja achanja biso sikoyo tokokaki koyoka na mokolo nini Nzambe apemaki. Ndenge nini biso tozochange samedi na ye ekoma dimanche? Si matolobi mpe oyo Nzambe andimi yango ezali le même chose ndenge bakosaki Eva na paradis. Nzambe akosala na ye eloko moko te, okokufa na yo te, okokoma mayele. Le même chose ndenge bakosaka biso lelo. Dimanche ezali mokolo ya Nzambe, sambela na yo na dimanche. Bagalate 4, 9 na 10. Kasi sikoyo boyebi Nzambe, nakoki kutu koloba te Nzambe ayebi bino. Ndenge nini bokoki kozongela lisusu banguya ya bato ya mokili? Oyo ezanga nguya petina. Bolingi kozala lisusu baumbu na yango. Bobandi kotosa lisusu mibeko oyo etali mikolo, basanza, bafeti, pe bambula. Nzambe alakisa bino Biblia. Pona ekoki kozala te ke moto nyonso aloba makambo na ye oyo ezobuta na motema na ye. Eloko mosusu, botangaka Biblia, nyonso ezali na kati ya Biblia. Ya te ke bino bodongola makambo na makanisi na bino, bino bozochange bafeti na ye. Yango wana ye atona mokongo, bozosambela na badimanshe. Donc na dimanshe tosambela nani? Est-ce que tu ressembles par exemple Nzambe oyo ya tinda ba ange ba koma livre oyo? Na ye ba mibeko na eza clair. Yango wana na ye bisala bino christianisme fozala keba na christianisme. Christianisme ya koya. Christianisme oyo ngai na kimela eza christianisme ya bakoko na ngai oyo ewuta na Antioche. Bakoko na ngai oyo bazalaki kobenga bamuna bakretien oyo bakufa baboma bango tous. Kasi molimo moto ye koyebisa biso ke ezali biso nde moto ozali bakretien. Kretien ya monguna, kretien ya toloba yaya na biso Ezau, wana ezali christianisme, wana ezali christianisme et n'existe pas. La parole n'est pas dévalorisée, mais elle apparaît au contraire dans toute sa grandeur et sa dignité. C'est pourquoi le catéchisme de l'Église catholique peut affirmer avec raison que le christianisme n'est pas au sens classique une religion du livre. Que le christianisme n'est pas au sens classique une religion du livre. Jacques 2, 10 à 11. Ya solo ata otosaka mibeko nyonso. Soki obosani kaka mobeko moko obuki nde mibeko nyonso.
pamba te nzambe aloba kosala kidumba te aloba pe koboma moto te yango wana ata osali kidumba te kasi obomi moto yeba te obuki mibeko.